Na pembeni na ye bango 26 bazali na ndenge enseignement apesaka biso bango 26 baza mutu moko ya to sengi nzambe na biso atelema elongo na bandeko na ye. Papa, s'il vous plaît.
la victoire est certaine. Car la cause est juste. La cause est juste. La cause est juste. Alors, Koreki, félicitations. Naebi ke bino besoin d'un secret. Yako sanzo la banzambe na biso. Vraiment, vous allez voir star, il y a Tata Nzambe. Sikoto Bongama, tu es bien que moi, Oyo, moi de Menyonso, ils allaient fête na fête, puisque la vraie date de naissance de notre Seigneur Jésus-Christ, c'est le 25 mai. Donc, moi, Oyo Mobimba, toko sepil ça, banzambe na biso. Yangwana to pesa mbote, na banzambe na biso na kombo misato abule. Na kombo tata, Yamwana, pe molimo santo. Na komba tata pe mwana pe molimo santo. Lelo le 30 mai 2021. Papa Simon Kimbangu na bolingo pe mawana ye. Amonisi biso mokolo lelo pe asali biso grâce to landa liloba na ye à travers Papa Lukombo. Ya solo bana Papa Simon Kimbangu tango na biso epusani. Donc comme déjà 19 heures. Soki na kanisi de susu na sacrifice soki to kobenga ngoboya. Malgré que ndenge na lobaki dimanche passé, ce n'est pas un sacrifice. Oyo Koreki Jeteki dirigeant Bossali en vous déplaçant. Na kokende na bandaku ya bandeko oyo bapesi bandaku na bango na Papa Simon Kimbangu.
po ete bokoka kolia bilei ya molimo ya solo ezali bolamu na bino moko. Ezali grâce ndenge nalobi. Pamba te période oyo tozali moto esengi ke ngai awa natikala na ndako. J'aurais voulu être là. Biso nyonso tozala na ndako ya Nzambe, mais malheureusement crise oyo ezali na mokili moto permettre biso te tokoka kosangana. Me ndenge tokolobaka na mayele oyo Nzambe apesi na moto asali zoom yango moto esali ke lelo tokoka kokumisa Papa Mfuma Mbanza plus particulièrement. Ya solo batata, bamama, bajeune likambo oyo ndenge Papa Lukombo rappele biso kuna kolobaka mingi tozonga bandimi. Kolo Yesu mbala liboso ayaki Papa Lukombo atalisi biso maya alobaki ti Kolo Yesu apesaki biso communion to na basali na tango wana communion. Prenez, ceci est mon sang. Buvez, ceci est mon sang. Mangez, ceci est mon corps. Wana na tango wana bamelaki vin baliaki lipa. Pamba te nzoto ya Kolo Yesu ezalaki symboliser na lipa. Makila na ye ezalaki symboliser na vin. Le 16 août 2001, Papa Mfuma Mbanza tiki biso. Nini yango Papa Mfuma Mbanza tindaki biso avant atika biso? Papa Mfuma Mbanza na tango wana talisi biso katikelaki bino bana na ye. Nzoto. Donc te nazali koloba boye, nazali nzoto ya Papa Mfuma Mbanza. Lipo ya kabolaki na tango wana lelo akaboli lipa en 26 morceaux. Apesi mondimi moko moko. Azui makila na ye. Na tango wana ezalaki 20 ezalaki symboliser na 20 makila na bango. Lelo makila na bango yango oyo ezali kokule na bavene. Yangai pour ne pas dire 26. Ya solo bana Papa Simon Kimbangu tango tokolobaka tozonga bandimi. Que Kolo Yesu alobaki na tango wana esengeli tobotama lisusu. Yango kaka forme mote changer mais le fond reste le même. Ba oyo bandimelaki Kolo Yesu na tango wana esengelaki ba botama lisusu na molimo pamba te transition wana to passage wana pona bandimela Kolo Yesu ke mwana Nzambe ezalaki pasi. Ndenge pe lelo bino bana Papa Simon Kimbangu passage wana ya ba papa epai na biso. Yango mtekoz ezozala na biso moins difficile. Yango to perdre 20 ans. Pona kaka likambo yo. Oye salaki ke Kolo Yesu to crucifié ye. Ndenge pe lelo tozali ko crucifié Papa Mfuma Mbanza. Ndenge Papa Lukombo atalisi biso. Yo na ngai tozali ba oyo tozali kolongola Kolo Yesu na croix. Ndenge nalobaki dimanche passé. Sur toi, Papa Maurice, je bâtirai mon église.
ya solo bana papa Simoki Mbangu tokomi na tango ezali ke yo moko esengeli otonga ndako na yo tolongwa na minyololo na bowumbu oyo tozali na yango depuis tokomi na poto ndenge nalobi ntango na biso epusani. Depuis tokomi na poto tozali bawumbu. Soki tozalaki na esika na biso mais lelo toza na Zoom te. Mais comme toza ba locataire yango mtezali kosala ke lelo tozala ndenge tozali. Muta kotongela papa Simoki Mbangu ndako na poto azali te. Yo kaka mwana na ye mutokoki kosala yango. Lelo 105e anniversaire. La question que je me pose, ce qui ba papa bazalaki kaka vivant, est-ce que na mokolo lelo tolingaki kaka kozala ba locataire? Nandimite. Na ndenge na yebelaki papa, susio bazalaki nango kobanda papa Kulutu, tina papa Fumambanza. Je pense que dans Mokolo lelo nous allions déjà être des propriétaires. Mais kolala kolamuka. Natangu yo nangai toningani na ndenge pe natangu wana kolo Yesu atikaki biso toninganaki. Baye koli babosanaki enseignement yo bazwaki. Ndenge biso pe le 16 août 2001 toninganaki. Toninganaki tobosani enseignement papa Fumambanza pesaki biso. Tobosani que tondimaki tomelaki makila na ye, toliaki penzoto na ye. Tobosani qu'avant le 16 août, papa Marteau nalingaki. Nalingaki papa Alphonse. Nalingaki papa José. Nalingaki papa Regan. Tobosani yango. Toningani yango nde tozu 20 ans de retard. Yango na bana papa Simoki Mbangu. Tango ezali que tolakisa que toza bandimi ya papa Simoki Mbangu. Bamboka na biso ezali na pasi. Moto mwindo tina mokolo lelo tozali ko souffrir. Je me rappelle avant demande de pardon, papa Mfumwalongo azali koloba. Efficacité ya demande de pardon. Alobinanga papa, bosenga kaka bolimbisi. O na koloba kana bino tango nyonso que papa lobi. Bozali ko imaginer. Bozali ko imagination na yo ezali muke pona okoka kotia esika nini. Tomaka munini papa Simoki Mbangu akosala. Bosenga kaka bolimbisi. Voilà, depuis 92 tosenga ki bolimbisi. Tina mokolo lelo tokoloba nini. Moto mwindo pasi na yesilite. Désolation kaka na désolation. Ya koyoka mabondeli ya maman Marie-Claude atali mwana muke biyo na ngai kimbongiste oyo tozali espoir du monde
Mama Toto, bino mabonde l'union soto eleki. Etalisi biso kaka. Irresponsabilité na biso na likambo yo papa Simon Kimbangu apesi biso. Pamba te biso nyonso tu ndenge tozali wana. O tobenga biba kimbangiste. Papa Simon Kimbangu apesi mutu moko responsabilité na ye. Donc mukolo bako sambisa yo ekozala te par rapport ya papa Dilu. Bako sambisa yo te par rapport ya papa Marteau. Mais ekozala par rapport ya ba responsabilité oyo ye moko yeme ya pesaki yo. Voilà quelle est notre responsabilité vis-à-vis ya Nzambe na biso. Esika souci na ngai kozalaka mikolo nyonso to ekozalaka na esika wana. Ma responsabilité vis-à-vis ya papa Mfumwa Longo oyo akomisi biso bakimbongiste. Pamba te ndenge mama Total leleli na libondeli na ye. Bato ebele bakoya na kombo ya papa Simon Kimbangu bako séduire biso. Mais est-ce que ce sont des kimbanguistes à l'image de Diangenda Kuntima? Bokabwani yo tokotisi na kati ya Lingomba. Masolo yo tokomi nango que papa Marteau te ezali ye. Euti pa ya nani. Ce n'est pas l'image de Diangenda Kuntima. Ndenge kolo Yesu alobaka na tango wana, ce n'est pas l'église de mon père. Lelo, nous allons pas nous cacher, nous voiler la face. Mangomba nyonso ezali kolobele la tata na ngai lelo, ce n'est pas l'église de mon père. Pambate, oyo tata na biso, ya yo na ngai, yo mwana 26. Le constat, il est là. Bizaleli wana eza ya batata na biso te, bana papa Simon Kimbangu. Donc yango wana 2021 ndenge nazalaki koloba avant le 6 avril que papa Simon Kimbangu aya kokuta pandimi na ye. Papa Mfumwa Longo alobi na ngai, vous n'imaginez pas. Mais total à 20 ans après. Ya komona ba pasweza na bamboka na biso. Nazotala soki kaka na komi mundimi ya papa Simon Kimbangu lelo na ajo na komi nango. Combien de temps me reste-t-il pour na mission papa Simon Kimbangu apesa kinga? Responsabilité oyo papa Simon Kimbangu apesa ki yo na ngai. Koreki ndenge bozali wana chaque choriste. Ce que Nathalie Koreki, je pense que c'est Aléane la plus petite. Responsabilité na ye pambate papa Simon Kimbangu mukoloka kakoma ki mundimi. Andimi responsabilité au papa Simon Kimbangu apesi. Dirigeant la même chose. Chorale ya Lyon. Bana wana, vous leur mettez face à leurs responsabilités. Mais ceux qui ba assumer ba responsabilité na ba honte. Conséquence nango ekozala ya ndenge nini. On a nazolo balelo, combien de temps moi Diangenda Kututu qui dit me reste-t-il pour amener ma mission à bon port? Pambate, eza chef d'équipe ya musala na yote mtapesi yango.
Même na misala na bino bokolengela ba responsabilité na bino. Mais responsabilité oyo ya Papa Simon Kimbangu tokolengela kango ndenge nini. Ya solo bana Papa Simon Kimbangu. Tozali ko fêter Noël. Tozali na continuité. Dimanche prochain, le 6 juin, toko fêter les sous. Mais après, bana Papa Simon Kimbangu. Na matière nyonso toza nango du kimbangisme. Que ndenge Papa Lukomba tadisi biso ko batakala. O balanda kikolo Yesu. Biso kaka wana lelo. Tozali kolanda Papa Fumambanza. Tosaleli yango nini. Tomoni le christianisme eloko nini esali. Lelo yo na ngai. Badialonganiste tosali nini. Responsabilité Papa Fumambanza pesi biso uta le 16 août. Papa tikaki biso. Tondimaki komela makila na ye. Kolia nzoto na ye. Lelo totala ndenge tokomi. Aimez-vous les uns les autres. Est-ce que c'est encore d'actualité? La Catherine Ngomba, ya Papa Simon Kimbangu. Est-ce que le mot amour a encore un sens? Mais tozali kolela pasi na Beni. Tozali kolela pasi na Goma. Tozali kolela pasi na Afrique. Tozali kolela moto mwindo. Au nom de quoi Papa Simon Kimbangu akoyokela biso? Pambata lobi na biso bolingo mibeko misala. Mais mabondeli na biso. Est-ce qu'il nous écoute? Tolingi to solola na Nzambe o tomonaka te. Non seulement tozomona ete, mais tokangi lisusu miso. Alors, si je veux parler à Dieu que je ne vois pas, bongo ndeko na ngai nazali komona nazokoka kolobisa ete Nzamba koyoka yo te. Papa Mfumalonga lobi moto ozali Nzambe. Donc si moi je ne suis pas capable de parler à Papa Simon Kianga, Dieu ne m'écoutera pas. Bolingo, la puissance de l'amour. Ce n'est pas pour rien que papa bacheli biso makambo wana misato. Bango ne banzambe. Papa Mfumalonga atalisi biso que soki to négliger makambo wana misato passe na biso kosila te. Donc tokoki kokumisa Papa Fumambanza le. Mais soki na kolingaka na nga ndeko na ngai te. Nyonso tu nasengaki le 25. Ekozala nul. Papa Fumambanza kozongisa nga kaka epai ya ndeko na kolingaka te. Sikoyo to imaginer responsabilité na biso. Tozali koassumer ngo ndenge nini. Pendant que le monde va mal, comme nous le disons tout le temps. Tozali komona ke yo nanga tozaka na boumbu. Tozaka na minyololo, tozaka ba esclave. Lelo tozangi esika.
toyebi que Satana kosala nyonso tout pe kaka pona tozanga. Yango na kolobaka na bino ezali grâce au Nzambe kokosala biso. Yango na tolakisa na papa Simon Kimbangu ko tozali ko mériter grâce na ye mawa na ye. To mi pesa to se sacrifier pour que cette responsabilité-là que papa Simon Kimbangu nous a confiée, to assumer. To sepelisa ye to bimana boumbo yo. Pambate soki kaka to lobi to continue kaka boy. Eza bambongo na bino te o nazali kolobela. Mais to manifester bolingo wana. Kozala parfait nenge papa bandaki koloba. La perfection n'est pas de ce monde. Mais tendons vers cette perfection-là. Voilà, bana papa Simon Kimbangu. Tomeka. Pamba te nyonso tokosalaka na bomoto na biso tokomonaka. Osalaka ba affaire, osalaka mingi. Soki boza 10 ata 8 bokolobaka na ngai papa. Nazo sala kanisa nazo sala te. O nasalaka bakop, o nasalaka boye. Oza pe na musala ya bien. Oza pe na musala moko ya bien. Mais okoza salaire pe ya malonga mozo koka kosala eloko te. Nyonso to wana ezali bitumba ya molimo oyo tozali komona te. Ba conséquence pe ya bizaleli na biso ya mabe. Yango tokomona kaka dikamu mosusu ozo comprendre mais pona nini boye. Mais bitumbo ekolekanaka na butu. Bisika poko keneke na moi. Oyebi te sika nini osali. Oyebi te nani oya kufa oya landaka yo. Ezala butu. Ezala moi. Oya pesa ko kilo. Voilà, bana papa Simon Kimbangu. Il y a certaines choses. Oyo tokoye bakate. Pambate, kibumoto. Kibumoto na biso, ekoportaka biso préjudice. Oyo nanga isengela kitozala bato moko, ya différent. Tokosengaka na Nzambe makambo. Mais tout en restant un être ordinaire. Or Nzambe akopesa na moto yo. Azali tout d'abord ko assumer. C'est pas juste le fait de croire en papa Simon Kimbangu. Yango na kolobaka ko yeba Nzambe pe ko salela ezali makambo mibale. Esengo na moto ya ndimeli Nzambe. Sans kamona. Yo nangai tolingi ke Nzambe alakisa biso avant ton dit. To banda nanu kotosa papa Simon Kimbangu. Tozana ba pasi ya ndenge na ndenge. Et je suis conscient de cette souffrance. Papa Fumambanza 105 ans. Papa Fumambanza tiki biso ndenge na lobaki la fois passée. 85 ans. Lelo na sacrifice oyo papa pesi asali pona biso.
pamba te na munene na ye amikitisa ndenge amikitisaki wana ndeza sacrifice pamba te anzambe aza nzambe. Donc lelo ko témoigner munene ya papa Fumambanza ba miracle asali ya solo ndenge na komonaka video ye kotambulaka que papa Fumambanza azali kosalisa. C'est vrai, na imaginant on attend papa Mfumalongo. Papa Mfumalongo déjà ce genre de choses il n'aimait pas. Et c'est vrai. Pambate vidéo on a depuis des années au Italie biso kazali nzambe biso ke tolo babo. Celui qui avait besoin de voir a moni que papa Fumambanza azako salisa to azo sécuriser Bible. Et après yonanga bakimbongiste to salini. Voilà. Ponanga kutezani to yomoko zali komiti ya makala ya moto likolo mutu na yo. Pambate otali vidéo wana soki combien de fois. Mais échanger yo na nini par rapport ya responsabilité au bapesaki. Voilà, pambate papa Fumambanza asali yo ya ye. Mais yo muto yo ye ate yaki. Responsabilité ou ya pesaki yo osali na nini. Donc c'est pas parce que vous avez témoigné munene ya papa Fumambanza yango ne mutelakisi que ou assumer ba responsabilité na yo. Voilà c'est quand ne sengeli to sala tension bana papa Fumambanza azali légende te azali mythe te, il est réel. Donc lelo ndenge na kolobaka pratiquons le kimbangisme. Tout pratiquer yango. Tout exercer yango. Et à la personnalité na biso. C'est le moment. Tous la lobité. Mokilio est à la jeune, est à la mokolo. Surtout même en Europe. Tout le monde nenge Covid ezali. Donc les locaux là la kolamuka lobby pe ba bengi yo papa bengi yo. Okozonga lisusu te pa no continuer mission na yo c'est fini. Donc tous la lobby te bana pa passer mon nom. Tous la lobby te lodi kikilo. Mais kono nazota la ke Marteau, combien de temps te reste-t-il? Pour ne pas papa Simon Kimba. Au regard de la souffrance du monde, souffrance ya mutumundu, souffrance ya ba Congolais. Quand je dis Congo, c'est avec K, ba Congo Misato. La souffrance ya yo kimbangiste, marteau salini, moni souci nanga. Atikali na tango boni. Donc voilà, bana papa Simon. Agissons, n'attendons pas demain. Toluka déjà biso moko to bimana boumbo yo déjà na lopi. Mais tant que papa Simon Kimbangu soki na lobango boy, azane kaka locataire. Biso pe na bamboka na biso to kozala pe kaka ba locataire. Que lelo soki to zui esika na biso, to bongisi yango, to komi ko sambela. Et ça déjà commencement.
tozali kofandisa kibukondi ya Papa Simon Kimbangu na Occident. Et l'oudi kikilu, ça aura des conséquences. Pambate, Nzambe mutachi loboko. Donc, yangwana, titoza na projet na biso to lemba yango te. To lemba yango te. Misala nyonso tu oyo to engagé pour na 2021. Ezala na poto, ezala na Afrique. Plus particulièrement, RDC, tozo ton école, to silisa yango. Awa ndenge tolobi et kozala na ba conséquences pe impact la politique même ya Occident parce que biso moko déjà tozokota masolo oyo les loto espérer te que lobi mutu moko akoya atongela biso abaki Maurice bozwa na bino ezalaka te que mutu moko kaka bo alobi alamuki aye alobika bozwa na bino bosambela na mokolo ya lelo tokomona na biso te même mutu oyo aye alobi ke zwa mikolo naza na nga te aleyo po sepeli parce que mutu moko alobi azo voyager atikeli yo ndako tanga kozonga akobimisa yo soit bokomi colocataire parce que aza ko héberger yo lobi pe ndeko ne moko aye abimisi yo parce que ndeko na ye moko aye. Donc lelo biso kaka mutokoki kotonga ndako tata na biso. Tata na biso Papa Simon Kimbangu. Ndenge bozali wana moko alukaka tongela mama na ye to tata na ye to bapara na ye ndako. Que bozolinga pe que Papa Simon Kimbangu pambola. Po na bonginda pe po bobongisa bandako bapara. Wana na bunzoto. Siko na molimo. Il faut nini que Papa Simon Kimbangu mi bimisa. Ale la pono mona ke ya solo papa lingi ko to tongela ye. Esengo na oyo yandimisa kamona. Yona ngai to yoka papa koluta lobi esengeli to tonga. Papa Fumambanza de même. Fumalongo de même. Alors tozo zela nini. 2021. Il y a solo bozabatou, vous avez tous vos projets personnels. Mais moto ya kosala que ba mission personnelle, ba projet na bino wane koka ko sadema. Yene mutasengi yo tongela ye. E na bolingo yo na ngai mwana 26 na poto to kolakisa. Yango mte ko permettre biso to somba. E na tango to ko somba. Ndenge na lobi ba répercussion ko zala. Na molimo. Na bunzoto tokomona pambate totali kaka confinement. Peut-être il y a quelques mois koreki to dirigeant bonengaki ko se déplacer te to bol bakboke pa mama mulu boyemba j'étais ki boke soki wapito koreki mais lelo pe bo sali on pe bo landi si ba dimanche. Donc ils a dit qu'on l'accès que sur leur plan spirituel et loko yonzamba chaki katina bino et comme ko sala. Voilà bana Papa Simon Kimbangu. Beaucoup miko déconfiné Papa Simon Kimbangu. Beaucoup miko se décomplexer na likambia Papa Simon Kimbangu. Na bolingo. Petit à petit mais sûrement. Moutonnion surtout à Kokikoloba que oui, il y a un changement. Tangu yango yonde. Toze la lobby te pambate.
d'ici la fin de l'année, il y a un éviter ce que tu as. Il y a un tout ce que ça papa c'est mon gimba. Bah yo nyon surtout bah ebi que non, naza na nyongo na papa Yves. Benga papa Yves. Benga na lobaki toza na trou. To combler trou wana. Tozo ango retard te pamba te lobi soki to sombi. Eko sengela to bongisa. Et l'eau de Kikilo, à chaque fois, on imagine que bon, c'est ce qu'on a dit. Que Nandenge tokena boto tambola basala wana poto. Et c'est quand toko somba. Tozalata parmi les 5 plus belles salles de France. C'est vrai, je suis dans l'ambition, dans l'extrapolation, dans l'imaginaire. Pambatena ebi que yonanga toko sala makambo kitoko. To bongisi esika na biso de telle sorte que oui, que même mindele batala biso différemment, batala que non, bakimbangiste c'est sûr il faut batala 10 millions en France. Donc non non, ils avaient mon bateau voilà bana papa Simon Kimba. Voyons grand pour papa Simon Kimba. Anzambe. Que si kawana tong tozo koma yomoko ozo fungola monoko ozo ndimate que yo nde muto sombaki. Et je sais que vous en êtes capable. Donc to mi pesa na likambo ludi kikilo. Atana wana papa Simon Kimba ne va pas rester insensible. Oyo toko senga ya kopesa. Mais biso bengi nazali koloba. Tozo salela ye sans rien attendre en retour. Azali tata ayebi nini yango yako. Voilà to l'accès penza que non papa. To pesi retard na likambo. O bino bobonsa ki pona biso. Pamba te retard eza ya nzambe teza yonanga. Yango na responsabilité o bapesa ki biso. Yo mwana poto kimbongiste ya poto. Bino na France nembo papa kuluta lobiango. Toko kisa yango. To négliger di kambote. Donc ba papa ba pesa bino oyo ezangi bino. Ndenge na lobi. To luka vraiment. Semaine oyo si possible. Mois de juin tokota na nyongo wana te. Pamba te ndenge na lobi le 8 juillet soki to zongi. Tinsani na biso. Tinsani na biso pamba te esika wana ndenge na lobi soki nzambe na mawana ya bongise di biso. Mais ndenge pe bambongo ezozanga. Na biso peut-être difficile. Na biso peut-être moins difficile. Yangwana bana papa Simon Kimbangu. Ndenge na lobi oyo nyonso to ebi kazana nyongo. Aluka a honoré pour être tobima na boumbo. Donc je compte sur vous. On a bu ce pour ça d'habitude heureuse. Fakim tezo beta. C'est qui était ma papa na bango ndenge na lobi basala biso grâce. Ndenge tondima ki to mela makila to lia penzoto ya kolo Yesu ya solo. Bon pesa biso
ndenge papa Lukomba rappelé biso, accordez-nous le bénéfice de doute. Nazana mabe na ngai me na likambo papa Simon Kimbangu nakoki kobongisa bino te. Bolingo mibe comme sala 26 est égal à 1, c'est ça l'avenir, c'est ça l'espoir du monde. Tout ce qui se voit dans le combat tapé à moi, na père Molimo Santo. Amen. Na combat tata moi na père Molimo Santo. Papa, merci beaucoup pour recharger ma batterie dans biso spirituelle. To banda kotosa papa Simon Kimbangu. To zonga bandimi. Ya solo, papa, merci beaucoup. Posa na yo, ezali lingomba ezonga. Tingba papa batike la kiango. Yango na papa kotika bisote. Un message na biso za kopesa biso makasi. Oite to sala musala. Oyo zo kopesa biso. Yana benga kayo fumwa longo. Pamba tozo sala lokola tata na yo ndenga salaki. Toko yamba maloba ya papa na biso na kombo misato ya bule. Na kombo tata ya mwana pe Molimo Santo. Segi opesa biso libonde lindengo opesa kango po ite tuzonga makasi to recharger ba batterie na biso. Merci papa. To bondelo. Na combat tapé à mon appel Molimo Santo, papa, encore une fois nous vous remercions. Na bolingo pe grâce au bosali biso na mokolo lelo. Il y a le 30 mai 2021. Lilo banabino toyoki yango à travers papa Lukomba. Souci na biso ezali kaka moko papa tokoka ko assumer ba responsabilité na biso. Tozala bandimi na bino. Papa bolakaki ngai ete bana na bino bazali. Ya solo papa contexte yo lingoma na bino na bonzoto changement tozali komona yango. Mais na molimo bo changer na bino te uta e bandeli bozali kaka bino. Forme kaka muteko changeaka mais le fond reste le même. Ndenge bo pesela ki communion na tango wana ndenge pe bo pesela ki yango avant botika biso. Botalisa ki biso bandimi ete makila na bino bana na bino bazali bino. Mais ya solo mutu na mayele na ndenge mama toto aleleli na libonde. Batu bazali enseigner le contraire. Ya maebino bopesaki. Ya wana papa pardon mingi. Botika te bana na bino babunga. Ya wana nzambe na ngana te bana na bino na maboko na bino. Tosengi nguya na bino kati na bango. Que tant bien que mal bazali komeka kolanda. Na bolingo kako yo bazalaki nango epai na bino. Na bolingo wana pe kaka tant bien que mal bazali kolandela biso 26. Kobana na ya Suzanne tina mama Solange. Pambate botikela ki biso
biso ndenge wana papa. Yango na nzambe na ngana tshebana na bino na maboko na bino. Na sengi nguya na bino kati na bango. Bitumbo oyo tozali na yango po ete tovandisaki bokonzi na bino ya solo papa bozali komona bana na bino ndenge bazali kobunda. Me pasi na biso pamba te Satana ozozwa biso kaka na kozanga bolingo. Yango nde mutu ezali base. Soki bolingo ezangi ekozana na biso pasi. Pona tosimba mibeko. Ekozana na biso pasi tosala misala. Ekozana nango kaka au détriment de l'autre. Yango na papa na tshebana no na maboko na bino. Bana na yo koreki, jeteki, dirigeant, bakokabwana, bakozonga na bandako. Biso ba mususu toza deja na bandako. Biso na biso nde tokabwana, me papa bokabwana na mwana na bino moko te. Bozongisa bango na bandako na bango na kimia. Biso pe toko se déconnecter papa, déconnexion ezala biso na biso me na bino te. Bino nde bozala na biso. Bopesa biso ndenge tozali koluba oyo ezali kozanga biso po ete tokoka kosalela bino. Moyeni Satana akoluka biso soki aluki biso nzambe na ngai. Amona biso te me bamona bino basato. Papa kisolokele, papa dianungana, papa diangenda puntima, bino misato na mutu moko papa simutima. Bapasi to ba situation ezali koleka na kuna na est, pour ne pas dire au Congo et en Afrique en général. Ya solo papa bino ne bobongisa kaka. Botala mabunga na biso te sino kozana biso pasi. Yango na nzambe na ngai na tshebana na bino na maboko na bino. Bana no bazana ba hôpitaux na bisika ya pasi bokanisela bango. Tosengi bino miracle te, me ndenge mwana kokoki kosenga lipe epai ya tata. Ndenge pe kaka tozali kosenga bino. Aussi simplement que ça puisse paraître. Pamba te tozali bana bino bozali batata. Me wana nzambe na ngai kobana na papa lutukebi. Te na mundime ya suka. O tozalaki connecté no tozalaki te. Na bisika nyonso to bandimi na o bazali. Nzambe na biso kanisa na bango. Pesa biso o ezangi biso matériellement, physiquement, ba santé na biso et surtout spirituellement. Pamba te yango nde mutezali base ya nyonso. Bo pesa biso, bo salisa biso sur ces trois plans, banda lelo kino suka. Na kombo tata pe ya mwana pe ya molimo santo. Amen. Amen, papa. Amen. Kokanga te.